les amis serviteurs, Nabino Wakantcha 365, l'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres. Lelo tozali les sousou na mokolo oyotope sanaka ngai nabino oyo babengi info matin ya mokolo ya lelo na ye lisusu pona kopesa bino basango ya mboka na makambo ya mboka ndenge za koleka comme d'habitude na ba quelques titres awa oyo toko oyo na kopesa bino mokolo ya lelo en tout cas totali et loko ya liboso na koyebisa bana mboka ke totali sur les réseaux sociaux na ba internet na ba partout toza komona très bien que toza komona ke bakomi wana balobi ke baza ko reconnaître kaka IDPS ya IDPS mi balé na boyo kotanga bakombo ya batwana IDPS mi balé donc IDPS ya Tshisekedi baza ko reconnaître yango te tango tolandisi toye komona très bien que biloko wana eza ya lokuta il faut pas prendre ça en considération eza batu moko baza ko koma biloko wana ba ko tchango na ba réseaux sociaux eza makambo ya lokuta il faut pas tolandisi ti toyebi na bato bakomi biloko wana ba tchango na ba internet ba tchango na ba Facebook partout donc toyebi na bato wana donc eza biloko ya lokuta il faut pas comprendre en quoi en considération IDPS ezali moko IDPS ekotika laka moko oyo nyonso eza kosala mawana ezali kaka toyebango ndenge makambo wana esalamaka nyonso wana ezali kwambourie nyonso wana toyebi mais IDPS ezali se moko pamba oyo monde mobimba ezali ata ba chef d'état ya ba pays mosusu ezala ba monde mobimba toyebi biso nyonso ke IDPS eza moko ata bato oyo lelo baza kodirige mboka wana bayebi bien ke IDPS ezalaka se moko po bango mpe bazalaka bamembre ya IDPS mutu lokola obe minako me azalaka membre ya IDPS ye mutu azalaka president ya IDPS na inikin ayibi ke IDPS eza se moko mutu oyo babengi soki Shadari azalaka soki president ya IDPS naza komiyeba te na soki na mboka nini tango azalaka na bapoto awa donc veut dire batu nyonso wana bazalaki nani oyo azalaka nano membre ya IDPS te batu nyonso na mokili ya Congo bayebi ke IDPS ezalaka se moko oyo nyonso baza kosala oyo nyonso balingi kosala eza makambo ya lokuta me baoyo ba information eza koleka sur le net o boy na boy na boy eza biloko ya lokuta eza bato mosusu bakomi yango bato wana kaka mpona kwambourie donc toleka na nini mosusu oyo tolingi todiskute mokola lelo en tout cas tomonaki bandeko na biso mibale na bamosusu me nakotana bato mibale ewanga na sesanga baye bango balobi boye bonsoir ndeko na ngai ntumba bango balobi ke bavote ke ko kosalama te il faut Kabila atika na kaka Kabila asa la transition bozwa komona mayele ya bakongole biso tolingi ke mpasi Kabila soki azali bavote oyo asole kosalama te totali toza na experience na 2006 bavote oyo asole esalamaka te pourquoi Kabila azalaka 2011 bavote ya asole esalamaka te po Kabila azalaka mais boni bakongole oyo bango balobi ke non il faut ka Kabila azala asalisa bavote kongole mayele ezali te mais kasi po ba vote esalama bien ya clair ya bitumbate ba vote ya solo na seni o ya solo il faut Kabila kende na batu na ye basa la transition e pa batu mosusu lokola ba mosengo wana
Seni wana ekufi lokola UDPS anza ko senga ke Kabila kende Mosengo asa la transition Seni wana tobo mayangu to sala seni mosusu Tala batu wazo kanisa bangwana Me toye komona ewanga Toye komona na batu nyoso Balobi ke seni wana ifoka kayezala E soki seni wana ezali Kabila pe ifoka kazana Asali saba vote Ba election Bande konanga atako bana mike ya bana mike Bako yu comprendre te Atako bana mike Bako kiko comprendre te ke non Tolinginde to sala ba election ya solo Po to sala mo ya solo Ifo Kabila ken Na ba ibaye Ewanga Na mutoyo se sanga bazi 60 mil dolar. Bake ko sala kabakata ya pankarte ya Moïse. Obiso to linka Moïse. Soki Moïse azalite ba vote azalite. Kongole mawa. Tubambongo mike kaka. Tubambongo mike. Kongola azako kweya. Pona tubambongo mike. Kongola azako kweya. Pona korruption ya tubambongo mike. 60 000 dollars oye ewangazwi na sesanga na batumususu na bazwi yango bakomi koyembe la Moïse Katumbi ondire kenzambe oye quel genre de politicien osuka zalite ba vote zalite oh tobundi awa tisiko ya tozoko bunda poto longola ba Rwande biso moko to rekipere mboka na biso Lobi to zonge saka. Muto babengi katumbi balubi kaza zambien. To banda lisusu bitumana ba zambien. To banda lisusu. O ya ba Rwande esili. To banda lisusu bitumana ba zambien. Mekasi biso moko ba kongole. To koko dirije mboka na biso te. Ba kongole o ya solo. Biso moko ba kongole ya solo. Toza capable to toza bato mayele tete oko dirije mboka na biso na Congo biso moko il faut kaka ba paya ba dirije biso ndenge na zo mona bande konanga ye ba vandi ba lobi kaka ke non il faut kaka Katumbi a dirije mboka wana me Katumbi to autie pa wapi to sirisi bitumba na ba Rwande to bandi bitumba na ba Zambie me opasi ndenge nini oyo 60 000 dollars Bande konanga yao, bazolo bake bazaba lider. Bakomi bilobela ya pa, bakomi bilobela. Pona 60 mil dollars. Matine politika ango bayaki, batu bakonte ba 23 personnes. 23 personnes muntu yaka wano. Kasi, o pasi yandenge nini boye, biso ba kongole. O ba politicien, o ba lider. Ba leader ba ya ba congolais ba change ba, kaka pona 60 000 corruption pona mboka nini oyo tokokozwa bato ya solo ndenge nini ba ko diriger mboka na biso tokozwa bato ya solo ndenge nini pona ko diriger mboka na biso soki bato ba tulokola ba yewanga ba tulokola tomoni ebele ba oyo ba kweli makamba mbongo Bawo bazalaki koko ganga kabila kokende lelo ba pesi bango ba nomé bango so ba ministre so kwapi ba calme côté ba komi ko boma kutu biso ba komi ko bundisa biso mais o passe o to ko sala ndenge nini po tobika toza batu ya solo oyo ba ko ko sala lobi wana to bengani ba paya na moka biso moko tozi moka na biso ba congolais to kende pa to zenge pa tango to zalaka na marachal Mobutu Tukufa ki boyete. Parce que azalaki Congolais. Tukufa ki boyete. Tumana ki pasi ya boyete. Lelo yo mopaya silisi biso ko silisa. Siko to lingi to zongi sa susu mopaya mo susu. To bando ko bunda na hili susu. Me, ba Congolais, wapi mawa. Wapi mawa. Toko sala de façon ke to bonga. To longona na pasi yo tozana ngo. Ba Congolais mosusu ba lingi ba zongi sa biso na ba pasi mosusu. 60 000 dollars. Bande konanga wana. Ba koyemba butumoi.
Mais tozana ba leader rebelle. Pona nini bazako soutenir batwa na te. Bazako na ndaka mbongo. Tozana ba leader bato ba poser ba candidature, ba comme ba président, tozana bango rebelle. Soki ba boy Félix. Mais tozana na président Fayulu. Pona nini ba ke pa Fayulu te. Po Fayulu tozana mbongo te. Ya ko pesa bango. Balandi kaka moto ya yiba kambongo ebele pe ako continuer na koyeba ti na mo aleloy. Luka la pesa bango 60 000 bako bazana mbongo ebele ba pesa bango mosusu. Tuzana ba tebele ba oyo ba poser ba kandidat. Batala ba na sita moni ba tbaza ebele ba oyo ba lebeke bako bako za ba kandidat. Ba congolais pire. Mais po na nini ba keko soutenir bango te. Ba keko soutenir ka Katumbi po Katumbi bazana mbongo apesa ka bango. Mawa Mawa ba Congolais, mawa. Tozana ba candidat ebele, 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 ebele. Ba président Fayulu, ba mususu mususu bazana na. Mais pona nini bazako soutenir bangote, ba kimi mango ba keko soutenir ka Katumbi. Po Katumbi azana mbongo ya yibaka na Congo, alinka ka pesa ka bango. Ça c'est quelle facilité, ya cause corruption politicien congolais. Personne n'a nos valeurs et en zoto na yo. Omikoumi, c'est nos zones à nos valeurs et en zoto na yo moko, omikoumi, sa yo moko. Oh, pas si yande ngini ni o, tozo ko mouna, tozo ko bunda boutou moui, toko bunda tout longo la ba oyo, siko ba Congolais mousso ba lingi ba engage, biso to ba ne siko bitumba, na ba Zambien. Oh, pas si yande ngini ni tozo ko mouna oui. Koumouna ba tata mi kolo boye. Baza kobima, oh non, il faut kaka, et ce qui est azalite, ba vote kosa la mate. Mais c'est quoi ça? Ou ba tuandengini nyoyu? Ou ba tuandengini ba lubike? Ce qui est azalite, ba vote, ba élection kosa la te. Oh mawa. Oh yo, toto benga ngonini. To benga ngonini, oh yo. Tobenga ngunini. Soki Moïse Katumba ba ako ganga na kata Kinshasa balike. Soki Katumbi azalite ba election ko zalate. Ba Congolais. Donc batu nyonso ba Congolais ya solo solo ba zana kata Kinshasa, ba zana kata Congo mobimba wana na ba oyo ba zana zinga zinga libanda, ba ko dirije mboko na te, il faut ka Katumbi aya. Boyebi makambo Katumbi ya sala, tina moyo oyo. Muntu atekaka boyebi makambo Katumbi asala na na Katanga. Muntu ateka Katanga mobimba. Je dis bien Katanga mobimba za ya koteka e pa ya mwana mbali wana. Katanga mobimba eteka maka eteka ma e pa ya mwana mbali wana. Etilelo yo ba pesa ka yeba mbongo e pa ba societe oyo oya pesa ka ba mabele. Ba oyo bazako yiba mbongo na biso. Ye muntu ateka kabango. Ti le loya zako zambongo. Botala ka pe pase ya muntu. Botala ki trebe ke muntu anga zandengini. Bozola naka mbongo apese bino mbongo. Me mbongo ango ya yete. Mbongo ya kisasa. Mbongo ya Congo. Boko ye bate bitumba nini bato. Mi bale wana bazako wele. Kabila na Katumbi. Bazako wele makambu nini. Boko ye bate. Bazako wele mbongo. Eza kesyo ya politike te. Po Katumbi tango asalaka penalti ya lukutana na. Na Jean-Pierre Mbemba. Pelanti ya Mibale. Na président Etienne Tshisekedi. Me azalaka moutou anate. Me lelo yon yon ba Congolais bozo ko bosana. Ba toubon yon ya aboma kuna. Pasteur Lukusa. Ye moutou aboma kayet. Ba société nyon se zana katanga siko yawa. Ba versaka ye ba mbongo ti siko yawa. Ti siko yawa. Azwa kaka paska za partenaire. Na ba société nyon se zana katanga. Ba pesa ka yika bambongo. Mais kasi moutou an dengo wana vrema bino ba Congolais. Bo pe, to tika la ka ba tapasi. To mouna ka abwale. Ba Congolais nyon soyo ba. Na mouni ba ki nyon so ba komyo ami de Katumbi. Nyon so wana kaka po. Bo zwa ka meme quelque chose. Po akabela bino ata mwa mbongo. Me so ki mboka wana e bongi. To koko zwa ba noko zwa mbongo. Sanke mba kabela yo. Oza la mandyan. O ba nko zwa mbongo na mboka wana paske za mboka na yo. Droit na yo ya mabele na yo.
que vous allez manger en cause de la moutoune à cima au président, président, président. Tous en abattre belle la monnaie de Bolanga Moussoazo le Bolanga qui ono, mais tant qu'à Kabila Félix. Mais Félix va payer ça à 1 500 000 dollars et pas à Kabila. Pourquoi comme premier ministre? Vous vous en avez un? Balobaka n'est pas en Gwanda. 2 500 000 dollars, Gwanda a lobby que va payer Félix pour comme premier ministre. Les lots aux Arabes. 3 millions de dollars. Mwana loba kete ba pesi Tshisekedi. Po ate kanini. Apesa mwana na ye. Ba fere glisse Kabila. E 3 millions kende wat. Il faut que loba makambo yo yebi. Oyo ngana zo loba ya 60 000. Nazana ba prev. Muntu a yebi singai. Aza muntu ya kati. Yo zo loba makambo ya mbongo yo ba pesi Félix. Est-ce que yo yebi yango? Montre nous de prev. Ke tala mbongo yo boye boye na boye na boye. Congolais tika koyo kaka. Toyote bisunyo sa oke no balobi ke yo ba reconnaître ka de DPS. Mais makamba lokuta. To ba pesa Félix c'est pas ya mbongo pa Katumbi. Mais la ki sa ba preuve. Kako zo ka bilobela kaka. Ozo ka bilobela kaka. Ko tika la kana bilobela to soko ni kokola. Soko za mutu a bongo mutu a mayele. Surtout biso ba toto za la bamboka toto bima libanda. Okomona mundele Moutouaza koyi bati ki ye ti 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 ata 2-3 ans kaka pona koza ba preuve. Omone lobi lobi bakanyi moutouana ba bimisi ba preuve nyons. Moutouaza nge loka koloba. Men biso to yoka akaka. Tozo yoka kaka. Oh, ba lobi bakabeli Félix Mbongo epa Katumbi. Oh, mais montre nous de preuve. La kisa ba preuve yakana yangolo bake non. Ecoutez mon cher ami. Oh, ne mongo yo ba pesiye ba preuve yangoye. Tala muntu a mayele, muntu a boanye, muntu a fane na mikili, muntu a komi developpe. Boni, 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 tozo ya na mboka mundele, toko tike la kaka na mayele, ya bato, ba fane na ba village. Ba village, kuna na mboka ya ba village rekile ya Congo. Yo muntu a na poto, omone poto ndenge zako fonctionne na ba preve. Poto ndenge zako fonctionne. Ba emisyo likambo, ale opanzi na mumba na moko. Me, eza pasi makasi. Poto to yake kosa ani. Yo era poto oko tanga kataka mwa kama notion mokote ya kipoto oko yoko lataka mwa iloko mokote ya poto yoko oko ebate poto fongo sana kaboye ngapelo biso ke na kera Congo na mettre en pratique en tout cas ezala ki mwa minute mukena na zalaki nango lelo parce façon na zana kati ya musala na o continuer te parce que zalaki kama pause avant batu bazonga ah on a mboko to zalaki to za 15h 5 minutes avant batu bazonga zonga. Alors, Nazaki n'a profité qu'il n'attend la pause pour nous consacrer l'info matin. Et Zaki serviteur n'a bien au Wakancha 365, l'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres. Tosimba na makasi, toza kozala, ba vote zakoya, mais ba vote angonini, to vérifier, ba vote biso to lingi, Kabila zalate. Voilà l'IDPS. Kabila zalate, Seni wana ezalate, to reformer Seni, to reformer l'issue Kabila kende. Basa la transition n'est pas moutoumoussou, il y a solo. Nde ba exigence, il y a IDPS yamwa. Bola na makamba komite ko ono, IDPS mi bale ba reconnaître. Non, jamais. Makamba lokuta, makamba ya ba komi na babilo ko wana. Bondi mangote. Epe bato baza ko benga boutou moye. O denge nini, wakan chakasi wapi, congrès. Congrès zoko salama. Tolingi congrès salama te ya mobulu congrès ya IDPS ezako salama pena kitoko ezako bongisama parce que oyebi parti politique le kola IDPS c'est le seul parti na Congo et koko sala bilo ba makambo vaga te ezali ko bongisa et ko sala congrès na yango na kitoko pe na bola munyonso bomoni pe ke batu ya solo batu ya bwanya batu ya mayele basali congrès. Nde yangwa nezo bongi sama. Mikoleza koya. Bakana mingite. Merci beaucoup votre serviteur. Wakancha 365. À la prochaine édition. Au revoir.